La salubrité enfin, j'ai de montrer, d'abord informer les conseillers de la République. Il doit savoir que chaque jour à Kin, ce que nous produisons en termes de déchets, c'est 9000 tonnes de déchets par jour. 9000 tonnes. Alors, les normes internationales, disons la Banque mondiale, la BAD, a estimé à 30 $ les coûts par tonne. C'est pourquoi nous avons calculé, vous avez vu à peu près. Là, les coûts par tonne, c'est 30 $, en multipliant par 9000 par jour, vous avez les coûts par jour, c'est 270 000 dollars. Vous multipliez par mois, vous voyez un peu ce que ça nous donne, 8 millions de dollars, 9 millions de dollars. Bref, nous avons dit à 12 millions, pourquoi il faut ajouter les carburants, il faut ajouter des engins, ainsi de suite. C'est ce qu'il faut avoir. Prenons 150 millions que la ville devait avoir si on avait appliqué la disposition constitutionnelle qui dit que la retenue, non pas la rétrocession. La disposition constitutionnelle, c'est la retenue à la source. On a vu qu'avec ce système, la ville de Kinshasa, la province, l'ex-province du Katanga, le Bas-Congo, je crois la province du Nord-Kivu, peuvent, toutes ces provinces-là peuvent bien se défendre. Pour les autres provinces, ce serait difficile, ils n'auront pas de moyens. Mais il y a ce qu'on appelle, on leur a dit, il y a ce qu'on appelle la péréquation. Caisse de péréquation. Caisse de péréquation. Bon, tout ça, on nous a imposé une rétrocession qu'on appelle allocation, qui est d'abord insignifiant. Imaginez que la ville devait avoir un minimum de 100 millions par mois. Même en période de crise, 50 millions de dollars par mois. Face à ces 8 millions de dollars, vous ne voyez pas que la ville pouvait bien prendre en charge l'assainissement de la ville avec des recettes de 40 millions, 50 millions de dollars par mois. Faire face à 8 millions, c'est facile. Et d'autres secteurs seraient aussi bien développés. Mole bayeba puisque nalobi na kombo ya gouverneur ya ville, nalobi mpe en tant que doyen ya bagouverneur. Quand nazoloba makambo, c'est pour aussi ensemble ya baprovince na biso nyonso ya République. Oyo ezali litoi ya gouvernement en matière ya économie, ya sociale, baza baconseiller, bazopesa gouvernement mayele oyo il faut asala mpo vie ya Bakongolais ebonga, économie ya mboka ebonga. Il faut toya koyebisa bango bamwa mpasi oyo toza nango, comme ça batala ndenge nini bakoconseiller gouvernement mpo makambo ebonga. Na mokuse, tolakisi bango politike ya kitoko oyo biso moko Bakongolais totiaki na mokanda lokumu oyo babengaka constitution. Mibeko wana bazorespecter yango te. Effort ya monene oyo faut tosala, mibeko biso moko tozobimisa, tobanda korespecter. So barespectaka yango, mbela kolelo nyonso ezali te. Tobimisi na mokanda lokumu oyo babengi décentralisation ya pouvoir. Donc gouvernement central, na constitution elobi tokaboli pouvoir. Mosusu eza ya baprovince, mosusu ezali baprovince na gouvernement central boyokanaka, mosusu eza kaka ya gouvernement central. Affaires étrangères, sécurité, justice eza kaka ya gouvernement central. Balobi santé, éducation, agriculture eza ya baprovince. Mais botika mpe baprovince basala. Olobi éducation eza ya baprovince, mais konommer bato, yo pesa mpe mbongo yango, biso tofuta bamilakisi, totala soki ya solo mbongo ndenge ebimaka efutaka mpenza bamilakisi. Yo okangami nango. Toki tobongisa hôpital boye, omoni makambo hôpital ya Bachinois. Ngai nakomi gouverneur, hôpital na base basala yango kala. L'heure Mzee akoti na 97, misala esili, hôpital eza kosala te. Nini? Mai eza te, électricité eza te. Nazwi pouvoir na mars, na juin totie mai, totie électricité, makambo nyonso. Nabongisi na morgue. Bachinois batiaki kaka bato mine. Bon, peut-être epai na bango bato bakufa mingi te. Tobakisi morgue ya 12 place, napesi na baambulance, natie courant, natie mai. Ministre ya santé, gouvernement central akomi wana, c'est moi, ça appartient, non. Na mokuse. Na mokuse. Na ye awa koloba mpasi ya Kinshasa na économie, na social ya Bakinois, na sécurité ya nani, na makambo etali bosoto. Bango bazwa yango, baconseiller gouvernement mpo moke moke, na mbala moko te, moke moke, vie ya Bakinois ebonga.